Oui, bien-aimés dans le Seigneur, to pesi bino nyonso mbote na kombo na kolo Yesu. Bino bato bozwi ngolo oyo ya lisusu kolanda biso tokoya kosambela na biso. Nzambe ya lola apambola bino bien-aimés dans le Seigneur. C'est vrai que tobandi kilt na biso na moal retard au moins je peux dire que 15 à 13 à 14 minutes. Tozosenga vraiment bolimbisi mingi. Sans plus tarder, baninga tolingi tosambela Nzambe, tolingi tobondela Nzambe o asala likolo na se. Toza na Nzambe mosusu te oyo biso tokoki na kosambela soki tosambeli bongo papa na kolo Yesu Kristo te. Tozali koya kosambela Nzambe mpona nini po ete oyo nyonso tu ya biso ezo dépendre na ye. Tozali koya kosambela Nzambe mpona nini puisque ye nde moto asengeli na biso tosambela ye. Pema oyo tozosambela oyo nyonso tu toza na yango oyo tozomona na opesa na komonana te, ye nde Nzambe wana nde moto aza na komimonisama. Na boye ndeko mwasi mpe ndeko mobali, na kosenga mpenza na yo koya vraiment kozongisa makanisi liboso na Nzambe. Tolingi tobondela Nzambe. Tolingi tobondela Nzambe comme tolobaka toujours, esengeli na biso tosambela kaka ye. Esengeli na biso tobondela kaka ye. Esengeli na biso tokobambela kaka ye, cher ami. Oyebi boni lelo bakei. Boni oyo Nzambe azwi lelo na mokolo lelo. Mais Nzambe wana asali yo na ngai ngolu de façon que tokoka kozala. Eloko nini ya moto ya biso topesi ye. Soki to ekosenga kaka merci te. Soki biso to kaka kopambola bon Nzambe na ete. Eloko nini ya moto ya ongai na yo tokoki na kopesa ngo pa na Nzambe. Donc cher ami, eloko wana ezali te. Tolingi to ya kokumisa nanu Nzambe. Tolingi to ya kobondela nanu Nzambe. Tolingi to ya kopambola nanu Nzambe. Na boye bandeko bazobongisela biso loyembo, tozali koya kopusana, tozali koya koyemba na bandeko, tozali koya kobongisa nanu ntango oyo koya kokumisa nanu Nzambe na biso. Alléluia. Toza na position mibale to misatu ya koya kosambela nango Nzambe. Cher ami, soit tofukami, soit totelemi. Ozali koya nanu liboso na Nzambe. Koya nanu kokumisa nanu Nzambe oyo. Koya nanu konetola ye. Tobandi kosambela Nzambe na kombo na kolo Yesu. Mokonzi ya lola papa na kolo Yesu. Tozali koya kogumbamela kombo na yo Nzambe ya kembo. Tozali koya kopambola yo papa. Tozali koya kogumbamela yo nkolo. Naza na Nzambe mosusu te, naza kaka na yo mokonzi. Nzambe wa mimonisamaka, Nzambe asalaka nyonso koleka bato. Éternel Nzamba libela na libela okumama. Éternel Nzamba abonga na lukumu, abonga na masanzoli oleka na konetola mapapa. Soki yo te naza na Nzambe mosusu te mokonzi abateli po asungi. Soki yo te naza na Nzambe mosusu te wakoki na kobomba mokonzi. Zona yo nyonso mokonzi na bomoi. Zona yo nyonso Nzamba makoki ezanga ndelo. Zona yo nyonso Nzamba makoki ezanga suka. Zona yo nyonso Nzambe okolo balongaka ye te. Zona yo nyonso Nzambe amimonisamaka na bao ya ye. Tata na ye kotombolo na poko na lelo. Kolo na ye kosenga yo merci mokonzi. Osepeli Nzambe kofuka misanga na se na ngolu na yo. Na se na bokonzi na yo, na se na makoki na yo. Na se na kiti na bokonzi na yo Nzambe. Pona koya kosenga yo merci.
Seigneur, merci pour ta grâce, Père éternel. Merci pour tout ce que tu as fait, pour tout ce que tu feras, Seigneur, dans le reste du temps. Merci, Mokonzi na Bakonzi. Merci, Nkolo batelaki na nzela. Merci, Nzambe, esika nyonso tunakokaki na kozala. Merci, Nzambe na mutuka, Nzambe na biso yo nde moto ozalaki na ngai. Masolo na bato yo nde moto mimonisambaki kolo. Nzambe oyo akambaka baoyo ya ye, Nzambe oyo amimonisambaka na baoyo ya ye. Nazali koya kotombola yo. Merci, Nzamba libela na libela mokonzi. Merci, nganga nelonga kolo Yesu. Merci, bikamwa na nga dans le nom de Jésus. Merci, mokonzi. Bien-aimé, ozali koya kosenga nanu makila na kolo Yesu. Eleka na koya komimonisa maneteni na tango oyo. Ozali koya koyebisa na Nzambe te asukola yo pe aleka na kolimbisa na oyo nyonso yo salaki liboso na ye pesaki lokumu te. Bien-aimé, yambola nanu liboso na Nzambe, tubela nanu liboso na Nzambe, zwa pe décision liboso na Nzambe ya yo koya kolinga kotika koya kotika nanu masumu. Ozali koya koyebisa Nzambe te Nzambe akitiselo mawa. Nzambe asala yo grâce okabwana nanu na péché chéri. Oza kotungisa yo osoko sali yango to mona kalese ozaka leste. Osoko sali yango to mona neti journée na yo baby. Ozali koya koyebisa kaka Nzambe, Nzambe asala yo mawa. Nzambe aleka na komimonisama. Ozali koya koyebisa Nzambe limbisa alongola même conséquence ya péché. Po ete makomi na Nzambe ezoloba na biso ke le salaire du péché c'est la mort. Bien-aimé, ozali koya kosenga pa na Nzambe koloba na Nzambe talimbisa yo. Nzambe aleka na kolongola oyo nyonso te pesaki lokumu te. Na nzela misala, na nzela makanisi, na nzela na nyonso tobondeli Nzambe na kombo na Yesu. Mokonzi ya lola papa na kolo Yesu. Soki na lobino te nazali mosantu kolo nazokosa pe solo eza kati na ngai te. Naza na kati na mokili Nzambe eza na kokambama na bato na mokili. Naza na kati na mokili oyo oyo yo baza na koloba pe oyo baza na koloba te baza na koloba. Nzambe naza na koyoka mokonzi na bomoi. Naza na ba sentiment, naza na ba réaction, naza na ba agissement. Nzambe na nguya nyonso mosantu nafukameli na pokwa na lelo. Kolo pona koya kosenga mawa na mokonzi. Kolo pona koya kosenga bulimbisi moyenga beni. Na oyo nyonso tunasalaki liboso na epesaki lokumu te. Na gumba melio tata na kombo na kolo Yesu. Na gumba melio mokonzi na bakonzi na kombo na kolo Yesu. Yaka na komimonisa manganga nilonga na nzela na makila na yo. Yaka na kolimbisa Nzambe na mawa. Yaka na kolongola etumbu ya lisumu mokonzi. Yaka na kolongola oyo lisumu ekokaki na kotianga esika songolo. Nazo bondela yo na kombo na kolo Yesu. Nazo bondela yo nganga nilonga. Nazo bondela yo makasi na ngai. Nazo bondela yo nguya na nga makoki na ngai. Zamba lola mimonisa na nzela na makila na yo. Makila na yo petola esiko pe petola tango mokonzi. Makila no lekana ko petola mokonzi bande ko nyonso to bakolanda biso. Makila no lekana ko petola mokonzi na ba oyo nyonso tutozana bango elongo. Zambe na bondeli opoza Nzambe na kombo na Yesu. Zambe na bondeli opoza Nzambe yaka. Zambe tala makila na kolo Yesu yaki na kolukanga kati na mabe. Yaki na kolongolanga kati na mabe yaki na kolimbisanga kati na mabe. Nazo senga nguya na makila na mosantu na bomo. Nazo senga nguya ya makila na yo kolo Yesu. Zambe mimonisa mapoza Nzambe. Zambe mitalisa mapoza Nzambe. Yawe tala sikoyo Nzambe tala ndako. Nzambe tala vilo, Nzambe tala quartier. Nzambe tala tango mokonzi na bomo papa. Nazo senga nguya na makila na yo kolo Yesu. Yaka mosantu na bomo yaka Nzambe na ngai. Yaka makasi na ngai yaka nguya na ngai kolo. Nguya na makila Nzambe longola kalisumu kati na mutu. Nguya na makila Nzambe bolisaka mutu petolaka mutu. Nguya na makila petolaka mutu Nzambe. Nguya na makila engengisaka mutu mosantu na bomo. Nazo bengo Yesu. Nazo bengo makasi na ngai. Nazo bengo nguya na ngai. Nazo bengo makoki na ngai. Yaka mokonzi na bakonzi Yesu Kristo. Yaka Nzamba bomoi. Yaka tato mimonisama. Zambe makila na yoko le sokola ngai. Zambe makila na yebulisanga papa. Zambe makila na yengengisanga mokonzi. Yawe petola. Yawe sukola. Yawe mimonisama. Nafuka melio mokonzi. Nazo senga nguya na makila na yo. Nazo senga makasi makila na yo.
nazosenga bokonzi ya makila na yo, nazosenga makoki ya makila na yo kolo oyo epetolaka moto nzambe na bomoi na nzela na makila na yo nzambe. Nzambe nde yo ndo yaka papa mimonisama mokonzi, nzambe mimonisama na makila na Yesu, yaka yo sukola mokonzi na bomoi, yakoleka na kopetola kolo, yakoleka na komimonisa makolo na ngai, ngengisa ngai liboso na yo na nzela na makila na kolo Yesu, nde tobondeli boye. Merci mokonzi na bakonzi. Bien-aimé, ozali koya kosenga nanu, ozali koya kosenga molimo na nzambe, ozali koya koloba na molimo na nzambe te sunga yo, ozali koya koloba na molimo na nzambe te leka na komimonisama, ozali koya koloba na molimo na nzambe te leka na kokamba yo. Bien-aimé, yebisa nzamba sungo na ngoya na molimo mosantu. Bien-aimé, yebisa nzamba petula na molimo mosantu. Bien-aimé, yebisa nzamba tondiso na ngoya na molimo mosantu. Bien-aimé, loba na nzamba leka na komimonisama. Nzambe soko asali te eloko moko te koka na kosala. Loba nzambe nazotikela yo tango oyo. Loba nzambe tango ekambama na molimo na yo. Tango nzambe toza na kobonzela kaka molimo na yo. Bien-aimé, pona tango nzamba lobaki na biso ete sa ye na tango tokokela komoko kosala te. Tokoka même kosambela te, tokoka même kokamba te. Tokoka même koyoka même pa liloba na nzambe, tokoka même kopartager parole na ye te. Ozali koya koyebisa na nzambe te nzamba mawa. Nzamba mawa ya aya kokitisa nguya na ye. Nzamba mawa ya aya na mimonisa, aya komimonisama. Tango ekoki akokisa elaka na ye, alobaki akotika biso pamba te, alobaki akotinda biso molimo na ye. Tobondeli nzambe na kombo na kolo Yesu. Yaka mokonzi na bomo Yesu, yaka nzambe na bomo mokonzi na ngai, kitanga ngalelonga kolo na ngai, kita makasi na ngai kolo na ngai, kita bikamo na ngai papa, kita makoki mokonzi na bomo Yesu, nazosenga nguya na yo mosantu, nazosenga makoki na yo kolo, nazosenga bokonzi na yo papa, yaka oleka na kumimonisa mokonzi, yaka papa, yaka nzamba banzambe, yaka elonga na nga mokonzi, yaka ekimelo na tango papa, yaka mosantu na bomoyo, kitoleka na komimonisama, zambe nguya na yo, zambe makoki na yo mokonzi, zambe bokonzi na yo kolo na ngai, emimonisama mosantu na bomoyo, kitanganga nelonga kolo, zambe nazosenga makasi na yo, zambe nazosenga nguya na yo, zambe nazosenga makoki na yo, yaka nganga nelonga kolo Yesu, yaka Père éternel Dieu, yaka nzambe na nga mokonzi na ngai, nasengi nguya na yo kolo ekambanga na tango yo, nasengi makasi na yo leka na komimonisa makolo, nasengi makoki na yo Père éternel Dieu, yaka mokokisi na nyonso nzambe na bomoi, nazosenga puissance na yo kolo na tango, nazosenga makoki na yo nzambe na ngai, nazosenga bokonzi na yo kolo, nzambe yaka na komimonisa makolo na bomoi, nzambe yaka na komitalisa makolo, tango yango oyo Yesu, sans toi je ne peux rien, yako mimonisa makolo na tango, yaka kozwa contrôle kolo na milimo, mokonzi na milimo nyonso yaka, zambwa operaka na monde des esprits kolo na bomoi, nazana kobenga yo mutakatifu wangu, nazana kosenga makasi no likolo nozana komonana te, tala bantene oyo etelemi nzambe na ngai, tala milimo eza na kotelengana, tala milimo eza na koluka nzambe, yo nde mokonzi na yango kolo Yesu, papa naza kosenga nguya no mokonzi na bomoi, nzambe naza na kosenga makasi na yo kolo na ngai, yaka na kotondisa ngai na puissance na yo kolo, yaka na kotondisa ngai na esprit na mokonzi na bomoi, yaka oleka na komimonisa papa, soki osali te na kosala mokonzi, soki yo te mokonzi na bomoi na komimonisama, kitanga ngai na elonga kolo Yesu, kita makasi na ngai mpe nguya na ngai papa, kita makoki na ngai kimelo na tango mokonzi, nzambe yaka papa naza na posa na yo, nzambe yaka mokonzi naza na bosenga na yo, molimo na yo nde nzambe makasi na ngai kolo, molimo na yo nde nguba na ngai makoki na ngai kolo Yesu, navandaka na molimo no nabatelamaka na molimo na yo, napambolamaka na molimo no mokonzi, nazobenga yo mokonzi na bakonzi yaka, tata yaka tango ekoki mokonzi na bomoi, nzambo amonaka nyonso, nzambo ayebi nyonso, tondisa ngai na nguya na yo kolo, tondisa ngai na nguya na yo, nzambe na tango mokonzi na bomoi, oyo ngai na koloba ezala moto, oyo ngai na koloba nzambe ezala moto, misala na bani na tango nzambe na ngai, eleka na kozala makasa ya kokamuka, nzambe na kombo na kolo Yesu, tata kitoleka na kosala mokonzi,
Tata kitolekana komimonisama dans le nom puissant de Jésus. Soko mimonisa mitena na kosala mokonzi. Soko salitena na kosala mokonzi Yesu. Merci Seigneur de gloire au Dieu. Merci mokonzi nanguya. Bien-aimé senga makasi na nzambe sikozali. Yo mutozo landa biso na ba WhatsApp na ba YouTube. Loba na nzamba tondiso na makasi na ye. Sa makasi na yo kokeloko moko te. Zambe tondisanga na nguya na yokolo na ngai. Zambe tondisanga na makasi na yokolo. Zambe tondisanga na bokonzi na yo mokonzi. Zambe tondisanga na makoki na mosantu na bomo. Nazo senga makoki na yokolo. Nazo senga bokonzi na yokolo Yesu. Yaka nzamba mokonzi na bokonzi. Zambo operaka na molili kolo Yesu. Bon zambe na wekitaka kino na sena mai. Haleluya. Bon zambe na wekitaka kino na mboka na bawei. Bon zambe na wekitaka mokonzi. Ekendaka na mipepe kitaka na moto. Bon zambe na wekendaka na mabanga kolo Yesu sika batu bazali. Bon zambe na wekendaka na esika songolo mokonzi na bomo. Esika bayili baze esika banguna bazali. Zambe yo kitako salaka. Nazo senga makasi na yo kolo Yesu. Tala makita tala mabongisa mikolo na bomo. Bon zambe na yo kiteleka na komimonisama. Dans le nom puissant de Jésus. Merci mokonzi na bomo. Merci elonga nangai. Merci Nzambe. Hallelujah. Merci mokonzi na bomo. Bien-aimé yoka. Yo mto tukosenga nguya na Nzambe. Pe makoki na Nzambe. Nazali koya kosenga na yo ndeko na ngai. Ozwa force osengi Nzambe. Oleka na kokoti nkati na musala. Ozwa mabongisi ote na kosenga pa na Nzambe. Ochango na kati na musala. Soki Nzamba aloba fungoloka ka misu. Omona oza na koleka na ndeko mwasi pe ndeko mobali. Peut-être ndeko na ngai okoza na altitude oyo za nango sikoyo te. Bien-aimé okoluka peut-être ganga makasi. Okoluka peut-être bondela makasi. Soki kaka Nzambe aloba fungula yo misu ya molimo. Okozala ndengo za wana te. Ozali siko koya kozwa oyo nyonso tu Nzamba pesi yo koya kochango na kati na musala. Ozali koya kobondela Nzambe. Ozali koloba na Nzambe te Nzamba aleka na komimonisama. Ozali koloba na Nzambe te Nzamba aleka na kosala musala na ye. Tobondeli Nzambe na kombo na kolo Yesu. Nzamba ba Nzambe papa na kolo Yesu Kristo. Nazo senga ngoyano pe makoki no mokozi na ngai. Ekende na kana baini pe na kana banguna. Nzambe kende leka na kosala musala mokonzi. Moto ya bon Nzambe no leka na kokita Père éternel. Moto ya bon Nzambe no mokonzi leka na komimonisama. Nzambe kito leka na kosala kolo Yesu. Nzambe kitisa nguya. Nzambe kitisa makasi. Nzambe kitisa bokonzi. Nzambe talesika basangani. Nzambe talesika bazali. Nzambe talesika bavandi. Zambo ya confondaka. Zambo ya kwesa ki tour de Babel kolo. Nazo bengo na tango mokonzi na bomo. Basangani kolo Yesu. Bazali animé d'une même pensée. Bazali animé Père éternel et Dieu Nzambe nangai. D'une même pensée mokonzi. Bazali Père éternel et Dieu du ciel. Kolanda na nzela na liloba moko. Nzambe bazali tout autour ya liloba moko. Mais nazo senga bo Nzambe na yo kita. Nazo senga makoki no leka na kokita. Nazo senga nguya no leka na kokita. Na kombo na kolo Yesu Kristo mosantu na bomo. Na kombo na yo Nzamba ba Nzambe. Nzamba lola kita Yesu na ngai. Nzamba lola kita makoki na ngai kolo. Nzambe kite sika bangu na basali. Nazo benela mo Nzambe na mokonzi. Nazo benela makoki na yo kolo na ngai. Nzambe kitoleka na kosala Jésus. Nzambe kitoleka na kolo bakolo. Nzamba lola kita mosantu na bomo. Nzambe kitisa moto na nakana bayini. Nzambe kitisa moto na nakana banguna. Nzambe kitisa mokonzi na bakonzi. Poleta na kosala kolo Yesu. Nzambe soko salite na kosala. Nzambe moto na yo kita. Goyabo Nzambe noleka na kokita. Nzambe kita mokonzi. Baza soki na mai. Baza soki na bibale. Baza na bangomba. Baza likolo na banzete. Baza na mipepe Yesu. Baza na malite mokonzi. Baza lisika songolo kolo. Na baloge kolo Yesu. Bazo sala na kita na mitema baplanda bango bazo komisa. Nazo senga moto na yo ya Nzambe kita. Moto neleka na kokita kolo Yesu. Kitisa moto na yo kolo na ngai. Kitisa moto na yo Nzambe na Nzambe.
kitisa bokasi ya bonzambe na yo kolo na ngai, kitisa force de frappe na yo kolo. Zambe naza kofrappe na kana bayini, zambe naza na kodétruire na kana bayini, zambe nazali kodemolir ya bayini, zambe nazali na kobebisa na kombo na kolo Yesu. Mokonzi na bakonzi leka na komonisa makolo, zambe na nga soko satele na kolo kosala, zambe na nga soko lobi te na kokala koloba, kolo na nga kitoleka na kosala mokonzi, zambe kita na kana bango, zambe kita na mesala na bango na babogisi na bango, zambe kita na kombo na kolo Yesu. Nazo bengo éternel Dieu, nazo bengo kwesa miro kolo Yesu Kristo mo santo, okausa bibale zambe na ngai, moto neleka na kokita zambe kino na bibale, moto netumba zamba kolo, baselulu nyonso to zambe bakangaki, eboka na baprision nyonso ebokana, maseke tumba mamilenge tumba makolo, na mapango ya banganga moto na yo kita, na bafulu nzambe moto na yo kita, na kati ya basutana nzambe moto na yo kita, na mabota na balie ya famille moto na yo kita, mokonzi kitisa bonzambe na yo kolo, nazosenga présence na yo kolo na ngai, nazosenga makasi na yo kolo na ngai, zambe talisa makasi na likolo na bayini, zambe talisa makasi na ngambo na bayini, yo nde moyini ya bayini na ngai kolo, zambe kitoleka na kosala kolo Yesu, kitoleka na komonisama, dans le nom puissant de Jésus. Merci Seigneur de gloire. Alléluia. Merci mon continent bon monde. Bien-aimé toujours qui m'a faute y attend. Tozali kwa kotikete na tango na sena loboko na Nzambe. Tozali koya koyebisa Nzambe taleka na komimonisa. Tozali koloba na Nzambe taleka na kokamba. Koya kotika liloba na ye na sena loboko na ye. Zamba leka na komimonisa na kombo na kolo Yesu. Nazali koya kobengo na kombo na kolo Yesu. Nazali koya kobondela yo na kombo na kolo Yesu. Nazali koya kofukamela yo na kombo na kolo Yesu. Nazo bengo la puissance de ma vie. Alléluia. Zambe yakana kolobela biso kolo Yesu. Tango ekoki tozoko tikate na tango na sena loboko na yo. Tolingi toyoka yo Nzambe yakana kolobela biso. Zambe yakana kokamba biso mokonzi. Zambe yakana kopesa maloba na muta kolesa biso liloba kolo. Zambe pesa boyoki malamu na bonde ko bakolanda biso mokonzi. Tozana kozinge sikoyo kati na molimo na yo kolo. Tozana kotika molimo na mokonzi lekana komimonisama. Dans le nom puissant de Jésus. Zambe yakana kosala mokonzi. Zambe yakana koloba kolo. Yakana yozwa esika mokonzi na bomo. Au nom de Jésus. Merci mokonzi na bomo. Merci Nzamba nguya nyonso. Merci Nzamba makoki nyonso. Merci éternel Dieu. Koya komizongisa na sena loboko na yo. Na kombo na Yesu. Amen. Amen. Oui, bien-aimé dans le Seigneur, tozokima faute Nathan. Ndeko mwasi, ndeko mobali, tozokima mwa muke faute Nathan. Tozana sujet na biso tozolobela tout au long ya mois de mars 2021. Toza bobeli na sujet moko. Sujet tozolobela ndeko mwasi pe ndeko mobali ezali intitulé topesi yango kombo na la prière triomphe toujours. Tozoloba nini baninga, tozoloba ke losambo elongaka tango nyonso. Losambo ezali bien fait liboso na Nzambe. Losambo ezali bien fait bien aimé dans le Seigneur, kolandisa ba norme ya Nzambe, kolandisa ma volonté na Nzambe. Losambo wana etelemaka liboso na Nzambe. Losambo wana Nzambe ayanolaka na yango. Ata losambo wana ekoki kosala ba seconde, ba minute,
ba heure, ba jour, ba mois, ba année. Mais nalingi na yebisa yo que le sambo wana ifutamaka toujours. Zambé, il finit toujours par l'accomplir, par exaucer cette prière. Nabanza totala ki mardi. Et loko liboso mutu esengeli asala koyoka makambo nini nzambe alobi. Na ntango mutu ayoki eloko nzambe alobi, mutu azali koya kokamata makambo nzambe alobi mpe koya kotiango na kati ya mosala. Wana eza kotinda sikoyo nzambe na biso aya akota asengage na makambo ya mutu. Puisque mutu azali koya ko se retrouver na kati ya volonté na nzambe. Mutu azali koya ko se retrouver bien aimé dans le Seigneur na kati ya ba principe ya nzambe. Lokola nzambe alobi que il est derrière sa parole pour l'accomplir. Bien aimé, nzambe a finir toujours yakoya kokokiso ya lobaki. Voilà pourquoi toujours lobeke la prière triomphe toujours. Totalaki mardi tolobaki ke Israël kati na bowumbu. Israël yokaki na nzambe. Pona koyoka bien aimé Israël yokaki nzambe. Pona koyoka esengelaki ke mutu a se disposer, muta pesa nanu temps na nzambe, muta mona nanu temps na nzambe, muta ekomi bonzela nanu tango ne pa na nzambe, kotika nanu temps moko na nzambe de façon ke nzambe aleka na kolobela ye. Na tango mutu aza ko réceptionner oya nzambe, aza ko capturer oya nzambe, bene mezo senga siko pare ya mutu asala nini, mutu akamata azwa oya yokaki pa nzambe a mettre ngo na kati en pratique. Voilà makambo tozolobela. Yango nalobaki na bandeko ke mutu mosusu akokoloba ndenge nini papa okomi na boye baloli na boye papa de nosa bo non bien aimé. Tozali na kati ya lusambo triomphe toujours. La prière triomphe toujours. Bien aimé, tozo bakisa élément moko ya sika. Tozo lobela élément moko ya sika na mokolo lelo. Toujours kaka na likambo tali prière. Na banza tozo senga nanu na bandeko tozali koya kotala nanu mukanda na nzambe na livre ya Bantoma, Actes des Apôtres. Les effets et le corps de la prière. Actes des Apôtres. Toza kozwango, toza na Actes des Apôtres chapitre 12. Tozali koyana noko kotelema koya kotanga nanu makomi na nzambe na Actes des Apôtres chapitre 12 verset 1. Bien-aimé tozotanga makomi na nzambe na kombo na Yesu. Vers ce temps-là, le roi Hérode porta la main sur quelques membres de l'église. Tovandi na kombo na kolo Yesu. Bazolo bana biso ke vers ce temps-là, ezalaki likambo, ezalaki na moment moko boye, likambo oyoyo esalamaki.
bazoloba ke mokonzi oyo azalaki na ekeke wana a porté la main sur quelques membres de l'église, sur quelques membres ya libota, atiaki maboko na ye oyo Herode azali nani elembo ya Satana kati na bana na bato. Mokanda na Nzambe ezoloba na biso nini na mokanda na Jean chapitre, je crois bien 10, oui 10. Yokana nous devise à Satan. Mokanda na Nzambe ezoloba na biso boye ke le voleur ne vient que pour voler. Wana moyibi, yokana nous rola moyibi. Kola zoloba, le voleur ne vient que pour voler et tuer, détruire. Tala rôle oyo Satan yaka kosala na bomo ya bana na Nzambe. Mais awawa tozali koya na mokanda na Actes des Apôtres chapitre 12 makomi na Nzambe zoloba na biso ke na tango na batangu wana, donc ezalaki na ba période moko bien définie oyo monaka lere mosusu ke okomaka na 100 ans moko boye mwa pasi moko yelaka yo, okomaka na ba ere moko bo mwa mawa moko yelaka yo, okomaka na ba moma moko ba mwa moko bo makambo makasi komelaka yo. Vers ce temps-là, mwa nyonso to ya année ozalaka na mwa moko ozalaka mwa moko noir, ozalaka na mwa moko bien aimé dans le Seigneur oyo monaka kaka makambo yelaka kaka yiki ezokoya lokola makambo, ezokoya lokola mbula, lokola mbula ezokita eza kolandana. Okomona un moment donné makambo yango ekiti. Tozolobela likambo tali la prière triomphe toujours. Et loko nazo sengo bien aimé pour ça mato yoka. Et loko ni Nzambe azolobela na katia. Ezalaki mo mesano pona Satana, ezalaki mo mesano pona banganga, pona bandoki, pona bayini. Ezalaki mo mesano. Mais yoka sikoyo, pour le maltraiter et fit mourir par l'épée. Hérode porta la main sur quelques membres de l'église pour le maltraiter et fit mourir par l'épée Jacques, frère de Jean. Akotaki kobeta koboma kokanga kobuka kopanza. Banani bato bazalaki na Nzambe, bato Nzambe aponaki, bato Nzambe atindaki pona kosalela ye. Mombongo ozosala bien aimé dans le Seigneur, ozosala kaka pona yo moko te. Na mombongo wana peut-être ozala bato misala. Na mosala ozosala bien aimé, ozoko contribuer pona mboko yo vandi. Ozofuta peut-être ba impôt. Soit même soko futa ka ba impôt te, ozofuta quand même ndako. Na ndako wana bien aimé eza na mwinda, ozofuta. Poubelle ozofuta. C'est-à-dire que ozako contribuer pona mosala na Nzambe pona mboko yo zali. Mais Satan alingi bongo te. Azali koya kotielo ba barrière, ba cale de gauche à droite pour kaka na kwa ko combattre bomo ina yo. Amonaki yango Bible sur banamso que voyant que cela était agréable aux Juifs, il fit en outre arrêter Pierre, et c'était pendant le jour de pain sans levain. Bien aimé, ekomaki malamu pona zemi na yo, pona musala na yo, Satana yaka yibaka kaka bana. Bana bakende liboso te, misala ekende liboso te. Ekomaki loko moko ya momesano pona kosepelisa bato. Po ete mobeko wana azwaki yango ekitaki kino na se, ezalaki kosala mosala.
ya kokanga. Kokanga kaka te kobeta, kobeta kaka te koboma, kobotola kopanza. C'est-à-dire koya ko faire arrêter mission ya Nzambe na se na moyo. Koya ko faire arrêter volonté na Nzambe na se na moyo oyo. Et bandeki ko sale malamu. Et ça là qui na moi minorité moko ya bato, ba saki ko sepela na ba acte wana saki poser. Bien-aimé, mais voyant cela était agréable aux Juifs, il fit en outre arrêter Pierre, c'était pendant le pain sans levain. Après l'avoir saisi et jeté en prison, il le mit sous la surveillance des 4 escortes et 4 soldats, chacune avec l'intention de le faire comparaître devant le peuple après la Pâque. Bakangi oya mutu, bakangaki Pierre, lokola bakangaki misala na yo. Balobaki ki bazaki bien de feni na sima ya ane moko boye, na sima ya jour moko boye, na mwa moko boye, toko expose ye, toko bimisa ye, toko talise liboso na bato, toko silisa mabongisami na ye nyonso, toko rendre ridicule. Bien-aimé, Satan aza mutu ya yoko tika te. Satan abimisaki bitumba na lole sika Nzambe azalaka. Satan ekelamu atelemelaki mokeli. Satan nazotala liso na poko oyo. Satan aza mutu te na yo oyo bien-aimé oya okoka kosala ne maseki. Na mois de février na banza totalisaki bino soki na mois de février te foza na mois de janvier totalisaki bino na acte na Ephésiens chapitre 6 que nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang. Tolobelaki bino likambo. Satan obozomono. Satan atelemelaki Nzambe na lola. Zamba délégué ba ange na lola ba kita po ba kopambola mosali na ye. Satan atelemeli ba ange wana. Oyebi soki Nzamba fongoli misu na yo atalisa yo réellement vie na yo. Bien-aimé, na banza okobanga même pona kotombola lokolo no pona kotia lokolo mususu pona ko avancer lokolo na yo sans otanga ta kombo na Yesu Christ. Sans kozanga kotanga kombo na kolo Yesu. Okozanga kotanga kombo na kolo Yesu Christ te. Soki kaka Nzamba talisi yo. Makambo ezolekana na mipepe. Satana tombokelaki Nzambe utamela na lola. Et à combien plus forte raison yom tozobela kombo na Nzambe. Yom tozozwa vino à la légère. Satana mona kengo malamu ya kokanga baye bakangi Pierre. Pierre wazalaki mosali na Nzambe neti yoza mosali na Nzambe. À travers ya bana oyo yoza na bango na kati na ndako. Ozotangisa bango. Ozo futela bango minerval, ozo sombela bango bakaye, otie bien, vie moko ya bien, de façon que bien aimé pona bano ba kende classe batanga, pona lobby bazala bato, bazala utile à la société. Tala musala na Satan. Mais entre lobela la prière triomphe toujours. Nzambalo la merci. Bazo talisa biso lolenge nini Pierre azalaki. Pierre était donc gardé dans la prison. Pierre azalaki na kati na boloko, mais Pierre azalaki gardé na kati ya prison. Il ne dépendait pas de lui. Azalaki ko dépendre na bakonzio bazalaki libanda. Pe na ba oyo bazalaki tout autour na ye. L'esprit de contrôle.
Mais eza molimo moko oyo yo mwana na Nzambe okoki kotika yango te. Eza molimo moko fo bundisaka yango kobebisaka misala nango temps en temps. Ereliaka mutu oyo aza na se na mabele oyo na milimo nyonso tu ya mabe. Bien-aimé Landa, un jour nake kosambela na mboka moko bo en Afrique. Nakendaki kaka ndenge na mesana kaka nakeka ndenge na bimaki kaka bo nake kotambola. Nalobina kende kosambela quelque part. Kokende nazo kende kosambela wana baninga nazalaki tout au long de la mer. J'intercédais. Poete na yo kaka posa kosambela. Nabandi kosambela nzela. Nabimaki pona kende kozoma mopepe. Nabandi kosambela nzela. Nakuti na mai oyo zelonga nazokende, nakuti mama moko avandi en face à mai. Azoloba maloba liboso na mai. Bien-aimé azalaki musika nanga, mais kaka tout au long ya mai wana, ne komona mwana mobali moko atelemi apesi mai mokongo. Mwana mobali wana azoloba. Cher ami, nakangina nunguya oyo ezaki tout autour ya mwana mobali wana. Na yebisi mwana mobali wana boye. Loba kaka na sambela Nzambe te, puisque na yebaki te kaka koza place wana. Mais seulement faisant Nzambe azomemanga na nzela wana. Nalobi ke loba kaka na sambela Nzambe te. Mais lokola na sambeli Nzambe, olinga te biloko na yo ekobebisama pe bebisami. Esilaki na vandi na ngai sili na ke na vandi quelque part na commandé ya kolia, puisque restaurant moko ezaki pembeni wana na le. Nalobi na kende prière. Nazokende prière kokende nazokende tosambeli Zambaza koya koloba na minoko ya basakoli na minoko ya ba prophète. Azoloba boyeke amoni bokonzi ya mai etelemi. Na bokonzi ya likolo, na bokonzi ya mabele. Ezoluka ngai. Na milobi ngai bon. Prophète oyo amonaki ngai te sika nazalaki. De lokola na kei ko déranger misala na bango bakoluka ngai. Mais nasenaki Nzambe merci. Pona nini pote Nzambe azalaki na ngelongo. Po soki Nzambe révélaki ngate peut-être loko moko ya malonga ya makasi ekoki kokomela ngai. Nazwi liloba na Nzambe considération. Pe na bondeli Nzambe aye kolongola mopepe wana. Bazolo bana biso tozosonga na likambo na Pierre. Bazolo ba ke Pierre azalaki na prison, Pierre azalaki gardé dans la prison. Sans relâche. Surveillance moko bien-aimé continue. Oyo motozo bima boyo zo kota na étoile d'araignée pouf. Oyo motozo bima bo bien-aimé dans le Seigneur, au mona motumoko kaka boye aye. A tout yo asimi de la leki. Au mona mon pepe moko boye. Je me souviens na ebisaki bino ke lisolo ya ndeko moko boye. Ndeko wana azalaki surveiller à 100 pour contrôler. Soko bandi musala na ye soki kaka nzinzi aleka moni kaka nzinzi. Ndeko wana musala sekata. Mais azalaki komona ke soko bemi okomona na sunzinzi aleki. Okomona kaka mo insecte moko boye leki chip même ata na ndaku eleki. Bien-aimé tozolo bela likambo ya la prière triomphe toujours. Balobi Pierre azalaki gardé sans relâche dans une prison. Nzambe oyo tozola kisabino, Nzambo nazola kisao bien-aimé dans le Seigneur. Nzamba tata nange veke mokuna azan Nzambe. Ate komi na dernière seconde, dernière minute, Nzamba mimoni samaka. La prière triomphe toujours.
mais eloko moko